Pa Barcelone na tournaka eloko eloko projet nde eza mikolo na tournaka SB nini nanu te. SB Bella eza deux forces ya makasi. S eh, Bella atie film ndenge na omona wana bo ota benake na une heure du temps na 10K ba fanatique ya Bella so olobi mabe ya Bella bakotika na bango ye te. Ye na fingi eh, sœur na biso Beckham. Balobela yo oza famille libota. Côté question qui représente le budget pendant une fois je pense eza début 2021 ba scandale moko eleka ba misusu bayebi. Eloko nini atiraki yo vers grâce à comédien tosolola mpe na ngai eloko nini esalaki yo okabwana na video? Quel eza cercueil na kikongo bo bana okoti na cercueil. Apesi yo succès, quel manque ya reconnaissance. L'homme, c'est Papa Moïse prophète ya église Hosanna. Na ye kopesa bino message lelo pona ba oyo baza na ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo esilaka te. Mais mingi mingi naza na besoin ya ba oyo batambola partout, oyo baluka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba avion pona koluka ba délivrance esimba te. Naza na besoin na bino boya po bobika po ete ngonga na bino ekoki. Awa babenga yango terminus, awa nde ezali esika ba demon nyonso tu basukaka. Moto moko nano aya awa te azwa délivrance ya bika te, nano esalama te. Bango nyonso tu babika. Avant kutu boya bofukama, bosenga Saint-Esprit alakisa bino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya ye te, akorépondre bino tout de suite. Bokota na YouTube, bobeta Papa Moïse Prophète TV, bokomona ba témoignage ya bato ebele oyo babika deja, oyo basala. Nakumisi Nzambe ya Ozana, nakumisi Nzambe ya Papa Moïse mpo abikisi nga na maladi estomac. Nabandaki kosouffrir mingi na estomac, ezalaki soki ekangi nga nazolala te, ezosala pasi ntina mokongo, moto ezobima ngai, kolia madesu pasi, babiloko mosusu kolia yango très difficile. Depuis Papa Moïse abondela mpo na ngai, nazwa kimia. Nzambe ya Papa Moïse asaleli ngai ya minene, abikisi ngai na estomac. Namelaka lisu pantomètre te, nabwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzambe apambola Papa Moïse. Shalom, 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 peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazalaki moto ba rejet un peu partout là, okozwa contrat, ozwi mosala, après quelque temps, kaka boye, mokolo compagnie ayini yo, kaka boye, sans raison valable. Naye okutana na prophète Moïse. Le prophète Moïse aza homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tosala ba aventure te. Aza vraiment mosali ya Nzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, ba masques ya ba rejet. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé nyonso. Nzambe a fungola ba porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ezoyoka te. Ba docteur bayebisa nga ekoki koyoka te. Bakei na ba deux rendez-vous na hôpital ya minene, bayebisi nga ekoyoka te, moyen mpe basala opération mpe eza te. En tout cas, navandi ti lelo nayokaka na ngai te na litoi na nga gauche. Mwana na yo kombo na ye nani? Nayoki olobi mwana na nga kombo, mwana na ngai ya liboso kombo na ye nani? Marcel. Nazoyoka, nakangi ka litoi oyo oyokaka, nazoyoka na oyo banda koyoka te. Ça veut dire que nayoki Nzambe na ngai. Oh, napusi kutu telefone mosika prophète. My God. Nazozela bino nyonso tu na moto. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana oyo bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Na bandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval po tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire. ndambo limete et puis ndambo leta apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso bacongolais, boyebi baréalité nini topase na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel, soki l'État s'est décidé, tomona su bafaser na nzela te, c'est difficile ya kosala yango nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata mpe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene. Tokangami na université Kimbangiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya telefone na biso mpona bato balingi bacontacte biso mpona badetail mosusu eza plus 243 89 72 32. Au jour le jour, nous sommes là pour les comptes télémission Art en vogue, comme la, comme d'hab. Mirankian vous toujours aza bino ensemble. Vraiment 2022 ezalaki année moko ya bachoc, année moko ya basurprise, année moko ya kobendana ebele. Mais année 2022, tosouhaite yango eza année moko ya malamu mpona biso, surtout na média. Voilà pourquoi lelo nazo recevoir un ancien comédien amonanaka pamba te na télévision, un autre comédien, un réalisateur, un autre comédien oyo akomaka film bien, un autre comédien oyo surtout abaka le mari de sa femme, le mari de sa femme. Bolingo oyo, donc okomprena te. Balobi soki omeki kaka, olingi moko moko efunda yo, soki olingi moko moko efunda yo. Mais nde tokodécouvrir ye soki aza nani, à l'occurrence de Ya Fifi. Bonjour. Bonjour Mira Kianvu, bonjour et bonjour na tout ba internautes nyonso na biso, mbote ya trop. En tout cas merci, naza honoré ya kozwa invitation na yo. Tala yango kaka na ezalaki émission na biso ya Biso TV. Tuko bacomédien. Biso bacomédien, tala yango. Mais apparemment namona naomona yango lisusu te, nayebi te. Ouais, tuko bacomédien ezali. Ezali. Très bientôt là, toza prendre biso. Mais très bientôt là déjà, makambo ezali en marche. Toza communication bomba osala te, ebetaka non. Te, banosala bien chaque fois mo tout le temps. Je pense ezala dimanche nano tona baputu. 16 heures tina repetition ba ba 0 zéro heure. Voilà. Nano naza mingi ba 0 heure wana kotala ba po bato ebele baya libanda. Biso TV eza chaîne moko ediffusaka localement bathéâtre, uniquement kaka théâtre. Toki ezalaki une audience mwa makasi. Du coup émission na bango ezalaki plus kovaloriser baacteur, baacteur ebele balekaka wana, banosala vraiment très bien. Notala bino couple na sere na Nancy Basele. Basele bien, na honoré, nasepeli vraiment tokutani lelo, esali. Nga mpe nalingaka yo makasi, surtout na mosala na yo osalaka. Nazalaka otala pa vie de loin, eh, na biloko naosala wana. Eh, vraiment naosalaka maka tosolanga. Toma biloko wana ezalaka su te. Lelo mpe toka toyeba biloko wana ekenda wapi mpe zonga mpe naosala mpena bien. Moto atali biso pour une première na kati ya émission Art en vogue, qui est Fifi? Fifi wana te, ba Fifi azalaka bana basi. Fifi anobita wapi mpe qui est Ya Fifi? Ok. Voilà. En fait, Ya Fifi, de mon vrai nom, Chancel, donc prénom nana Chancel, et puis Chibanda Chibanda. Je suis fils de Patrice Chibanda et Pascaline, et de Pascaline Roukat. Vraiment, tout en vie. Alors, aîné à famille, et puis grand frère, il y a, on a six, on a six leki. Je suis l'aîné de la famille, et puis six leki na sima. Voilà, naza, je fais mon parcours d'études na natangi na nasali humanité et scientifique, autrement maths physique, na présenta na institut et Athénée de Lingwala, nasisa na maths physique. Mwa baninga ebele mpe ya classe bayebi totanga. Et après ntango nasilisi classe wana, au départ natangaki mpe mwa badifficulté ebele. Classe ya classe ekoma un moment, séparation ya papa na mama eranda biso vie vraiment mwa compliqué. Eranda biso bien, mais ya papa na mama bakabwani, séparation wana sikoyo eranda makambo. Sikoyo l'autre côté, mama obunda na ye moko, papa te boye, tikali na mama, papa te ye moko. Après abundani, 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 en fait asali effort na ye, nakomi ntina sisi, nazwi diplôme. Après Okomi sikoyo fa ozwa bon mama, mama ya biso aza vraiment makasi na oteka te. Mapusa ebayala muna moto abanani ya mwa meki mwana commerce moso abandi boye mwa akoki nango te sili. Parce que mama no travaille na à l'époque na Telecel, réseau ya liboso ezalaka awa, Telecel, voilà. Abanda travaille na Telecel. Après, quand Telecel eyi komi mwa complication esili, eke mosala esili, bango azwi mwa bambongo bazwa, abanda omi koteka kaka nde ezali wana. Mais mo esimba simba oyo mabe afuta étude. En tout cas, mama afuta étude na ba biloko, asala mambo ebele. Donc ma mère wana omonaki vraiment accepte osala mambo mosusu na vie po kotanga na yango enosanga mpasi, parce que soki kouti na mwa standing mona toyaki riche te, so nini, mais toyaki quand même na vie na biso ezali bien, ovivre no normal, botanga baekole ya bien, otanga mpe classe normale. Tout d'un coup, to baséparation wana ekotisi déjà déséquilibre oyo okota na ndako. Na se rappelaka complication même ya même kofuta ndako à l'époque towana Ngiringiri. Nga abotama Lubumbashi, nga abotama Lubumbashi. Papa na nga, pour rappel, papa na nga aza ami. Déjà parti ya kombo na yo wana, ça montre Kasaïen. Kasaïen, ouais, Kasaïen. Oyo Kasaïen ebele baza na Katanga. Papa aza Kasaïen, mama aza Katangese wana wana. Après, ntango tokomi bamoma moko totoya boye, comment papa abino asisi baclasse, atangi, asala babiloko bafinance comme ça, abi fa koluka mosala na Kini. Moi période wana, les années 90, moi aire mambo ekomi mwa compliqué, asali aye vers Kini, ye aluka vie kaka nde ezalaka. Biso totikali na mama. L'époque eno nga na baleki na nga po alandi nga na ya suka na biso azalaki nano bébé à l'époque, oyo azali neti troisième à l'époque wana. Apatiki biso tu, ye aye kobundana. Je pense asala kaka une année na ndambo, après abengisi mama. Mama oyo olanda na bébé oyo azali na ye, nga totikali nga na petit frère oyo alandi ngai, totikali wana. Je pense tosala esui 2 ans pa koko grand père na biso personnel. Ntango mpe mampeki mwa bien, baye obengisa siko mpe biso. Je pense que c'était vers 98 na la fin période fait Pepe Kala akufaka na octobre mo 98. Na se rappela ya bamomo biso toyaki ki nga na leki na nga to biso bana mike et tovanda Ngiri-Ngiri. Et pour rappel, mon père aza ami d'enfance ya Moïse Katumbi. Oh là là. Voilà, bato bayebi, bayebi histoire nanga, baproche bayebi, c'est son ami d'enfance, batangani na internat Kapolo. D'ailleurs, après, tant tokie toyeki, bandi mpe kobundana bundana vie, bandi okende yango normal, otanga, otanga baekole ya bien, otanga. Après, tout d'un coup, mambo ba baséparation aire ekomokota, senti bena déséquilibre ekoti na ndako, mambo ete biso toa bana mike oyo baka koswana partout. Bayebi na mike moya osala oyo tomonaki teke bos'impose. Après, nayomona kaka po tolongwa ndako wana Ngiri, po tokokofuta yango te. Toye ovanda Lingwala pa tante na nga na Kalembelembe awa nde bamasele bayebaki na kola mpe na Lingwala. Toye tova tosala, je pense, ba 2 ans, bon, une année et demie tovanda na pa tante na bana ne biso. Tovandi wana leta mama nani nani wana, mama na papa biso tovanda wana. Déjà à l'époque maaki no mwa bongo bongo. Tolongo, toyoki siko mbulu, nayeba siko à l'époque na note pas chef, tolongo toki namona soki touti titi nazosilika. Ah, tolongo. Nakoyeba soki ozali na age nini? Je pense ya aire tolongwe wana, tant tolongwe wana bongo pusa déjà, je pense tolongwe toto na 2004, tolongwe 2004. 2004, je pouvais avoir dans les, je pense, 13 ou 14 ans. Déjà na na comprendre déjà. Ah, parce déjà, parce que mosusu bayoka te, bamona no pamba. Eza problème te. Mosusu azala bongo na télévision. Problème te na ba âge na biso te, bateka biso tobonga ba âge. Après, tokomi, tokomi kota, tovandi 4 ans ti ba 2003. Papa na mama osali makambo epersiste déjà mili, tovanda kaka. Et puis na ba 2005 wana, période Mazembe, siko Moïse azwi Mazembe, amonaki koya papa biso ndo akende mpe na tro na Moïse ye mwa match ya Mazembe wana, akei, bavandi wana. Ya kokoma période moko nde bamazembe abeta match moko na PSMP, aganye na suka mpe papa baki po ezali match so Mazembe yo obeta eliaki papa masa na ye bakende. Donc le match esili, bakota mpe bisa Mazembe baki intercontinental. Mwa ntango nyonso bapena na mbongo po à l'époque ba 100 dollars ya époque aloko ya lelo te. Ye ba 100 dollars ya lelo eza soki oke na biso yango kaka ebimi boye. À l'époque eza 100 ebale mpena kopese. Na ba papa uta papa uta mwa mpiaka auti match moko boye ya Mazembe na retour nde Moïse akabela ba 100 100 ya l'époque wana mpe namona ndako. Ah, mambo ekendekende mpe Moïse ayoki na gouverneur akomi contact ya noza sous direct puisque aza sous simple akomi mokonzi. Ovandi 2008 en tout cas papa na mabena esimba lisusu te, papa asaleli tikali na lopango wana kaka wana ovanda mama azokutana momi jour mosusu mama alabi babata lopango bamoyebisi non ye azozwa charge trop, il faut azwa charge nyonso apesa mobali. Lopango wana baoyebisi non ozozwa charge yango so motu mpasi zwa totikili bana avandisi mpe biso après ayebisi biso non nde eza boye omoni nabundani nasali oyo tuna okosala na miniti oyo bino kulika papa na bino na avanda nano ndenge na banda naosepelaki okende ndako wana surtout na baproblème faut kolongwa parce que mama mona badifficulté vraiment. En fait ça, elle a fait ce qu'elle pouvait faire, atangisi nga nazwi diplôme, abundana mpenza nazwi diplôme, namoni ke ana raison noki mpe mwa fofo na papa uta biso bana mibali mama neti papa asala mama mabe. Après il faut tokende wana choix te biso baleki biso te tobi tolongwe siko tolongwe ndako wana toke papa papa ye na ndako kaka normal mama ya moke kaka nafandaka une semaine. Après avant déjà nakende na veni to wana ovanda ezali na vie na yango ariste mosusu napesaki merci ebele aza siko na Angleterre moyika lopango bajeune ndako bajeune tobanda ovanda ye ndema nasenga ye siko nayebisa ah nanga kovanda pa papa te napesa na tika na yebisa ndako yango eza nango monene awa so olingi otika otikali ayebisa non mais il faut quand même tokende mpo bato ya lopango mpe bato balobaki na famille il faut nanu tosala nini tokenda nanu kuna par après. Après nake nasali une semaine nde nazongi mpa vie wana. Après nakomaki kaka kolia nde kuna nasongi na kolia na pokwa nazongi navanda pa vie wana donc navanda pa vie wana pendant 3 ans na ndambo. Donc famille moko ya bana ma nde nakendaka baye bakongo nga na kopi mosusu moluba moswahili omonaki mpasi omonaki bolingo yalaka na mboka vraiment na nozala bien na badegre tout obandi. Après takomona ba 2012 il faut kolongwa soki na ba 2012 mama sikoyo akomaki kovanda pa ndeko ne ayo sikoyo obenga ngai singa non amina asa récupérer kaka bana parce que na mwa babiloko yango esalaki petite sœur aye kozwa zeli ya mama moni sikoyo bonga so atiki kaka boye. Mama na bana elekaka biso bapapa. Mama abiki nda obenga ngai singa nazwi mbongo moto na bozwaka ndako te kovanda na biso moko aya ndako bato wana sikoyo tokoluka ndako omoni soki na pompage bato bakota pompage nzela kokenda na mbungi bato bakenda na sili tokende quartier mobenga Kimbwala likolo esika toke kuna wana choix nesi bato abisinga fo toke kuna aboyi kote oyo amoni ndenge ebebisa éducation baleki préféré kote kuna bayebiseke eza bato baotongaka sika bandako tokeka nde toyokende biso wana. Mais siko avant nakende nalongwa déjà na deux je pense tolongwe na ba 2 mois avant namoni groupe ya président vie de na télévision nakoma koma mikolo yango nakoma koma na posa osala 2012 nakoma kokoma na posa osala théâtre théâtre naloba yango pa vie na nga wana oyo azwanga na ndako obetaka liso vie na nga Lambert. Après jour mosusu ye na vanda otala nga mpe namona nanga recrutement groupe mais na s'intéressa nanga te ye avanda tala na TV mazweli nga numéro moni apesa ni o numéro ya recrutement ye azweli nazongi na poko wana bisinga bi nazweli numéro ya video ye yebeki ya video po video eleka na émission ape numéro en réalité ezali ya secrétaire mo azala à l'époque video numéro yango obenga eke osala théâtre ntango nazongo navanda ngo ata mwa quelques jours mpe na obenga te na yo omona so émission ebianga obengi te benga te après na yo obenga abi recrutement eza na ana rond-point Victoire eloko ya nini na Mayalos avant oyo ya moyite interne voilà yango wana interne abi oyo recruté bapesi nga mpe jour nabengi numéro yango na oyo ya mpe nakomi bapesi kaka nde bapesaka non oya na kini oya mpe na 20 $ ya frais ya adhésion à l'époque ezala mpona mbongo te nazongi nazwa 20 $ wana na mbongo te mikolo yango nabengi su mama sikoyo nakosi ah mama nde eza boye baoluka baozwa bato na mosala mo boye me moto aozwa bato na mosala. Esi mère na biso na choix te. Abi ah, moto akopesa mbongo na miso ya mama. Mais il faut eloko moko boye ekobimisa 20 dollars. Mama ngai bazwa na mosala moko, mais mosala yango moto azozwa biso abi faut topesa ye no 25 dollars. Yo basi mwa 5 dollars. Na basi mwa 5 alandela yango mpo ba transport. Abi na ah eza ya bien ngabi bayesi biso mosala bien mais moto wana nde ekomaka koliesa akopesa abi ok yaka lobo ozwa mbongo nde nazwa mbongo wana nakenaofuti 20 dollars 20 dollars ogele 5 dollars wana 5 wana eyedeka mwa transport naye obanda donc naya vraiment théâtre nayebi eloko te donc naye théâtre kaka kwa passionné totala yango kaka na te talaka. Donc avant wana natikala koparticipe ata na groupe moko te, biso kaka deya groupe moko yando répété ata na coin na bango atalaka to ajouaka. Mais avant ça nasala théâtre ya église, mais ntango molai te. Église ezalaki kaka chaque 25 décembre oyo théâtre bana Noël kaka ozwa biso kama une semaine na biso kutu yango kaka Noël yango asala théâtre ya Pâques ya église ya église. Ngai nasala sikoyo ya oyo ezalaka na suka wana ya Nasose moke azonga na mokolo kami na nga nasose moke esanga bimi zamto mbale nani nga asa théâtre Jésus na église na Saint Mathias na Makala. Nga nazozala naoka soni, naoka soni. Ana Barabas le voleur wana bapapi bateka ye. Barabas, nga nazozala Barabas. Continue na yo. Donc théâtre oyo nasalaka nayebaka eza ya église ebanda ozala vraiment chaque année, mais na badécembre une semaine borépété, bapesi yo mwa texte, biloko wana borépété. Après esila idée mpe ya théâtre un jour na okosala yango boye, yango ezala te. Kutu monosa nde musique po bato bayebi nga nabeta batterie bien. Beta batterie, oui, nabeta batterie. Batterie nga nabeta na bino mpe na Paul Balenza. Ok. Nabeta na basi toningisa bino mbale. Ok, ngai na baorchestre nabeta mingi na baeglise ya biso, na orchestre ya mokili nabeta. Ta tokomai na Bumbu, orchestre ya Veshora meme ntango ekabwani Mandundu, ntango ekabwani oyebi bato balongwa Mandundu parce que même aveni tokomaza na maseni. Yango eza bien, alelo nakobomba te parce que orchestre bato moto abwaka cri wana Mandundu bakabwani na Vieshora. Abwaka mpe bon, eza kofanda na musique, musique evanda kuyi trop. Alelo nakobomba te, alelo nakodimisa Mandundu talaka bato ebele batala bisi bayebi ke cri wana ekangaka. À l'époque nakoma kobeta na orchestre wana ya bavie ba bamikolo. À l'époque tolongolanga mama ezalaki en passant kaka mama naolinga siko musique wana te. Musique eliaka bato ekesi kobima musique oyo na wana kobeta wana motu makasi naye parce que alongolanga nde na podium mpenza concert mwa pokwa populaire osala balance mais atelemi déjà, osala balance na batterie kaka boye na kutu bato baye déjà ayesi ka wana mama eyala. Osentir que batterie ezali. Mama ayesi abi olongola mwana nga abi so abeti ka concert na ota desordre oyo bavie abena so po orchestre babotu bavie sa ta mère asali nini aboyi keye akenda kanda jour nalala na ndako te na bouton nalala bavie na mona point mpo nalakisaki na na kanda. Ah, ntango nafandi na mama alingi musique oyo te, esinga so olingi musique obeta kaka l'église, nobeta onga nobeta na église. Bato bamemanga kuna bamasa quartier wana babenga so sebonduka kola tika na babiloko église ya machine po sebondo a référence babiso na époque tu babengoka basebondo to basege. Donc il faut kaka kuna bango bakende otika nga na koma mpe kobeta. Après mama abeti kuna te so olingi musique olukela yango nini mosusu olingi musique nayomona mpe. Bon, après no rapporte nde natiki na nga naye mpe kotika même ya église mpe naobeta mpe navandi avanda ntango molai. Après naye ozongela so musique église kobeta nde mpe théâtre eyo ya kani na okoti mpe théâtre. Ntango oye sikoyo monde tokia tokende mpenza abeti parcours na ye toye sikoyo na Vie de Loin, place makambo sikoyo ebandi nde yango mokolo komaki ezalaki nini? En tout cas jour nakomi nakuti sikoyo d'abord ezali maliboso maliboso namona Vie de Loin en face te, mais namona ye une fois mwa kala, je crois na ba 2012, 2 ans avant, ntango bauti poto na de la forêt yaka mema bao Zénith. Namonaki kaka ba côté ya ezalaki côté mona zone ya Kin, biso azalaka na cité fort, moni wana minene, balox ya milai yango wana pena lox elali jo azala nde oyo namonaka ye alata bien sans le savoir que 2 ans après okoma nakoma acteur na ye. Namona ngai kaka nde yaka fan. Omoni parce que na ye groupe naota na TV, namoni chef Maviokele azalaki chef président, ayaka nano rep te. Namoni moto apesa biso répétition, chef Lindalala, azala na groupe Adelta Force sikoyo na Angola. Namoni Etatu Mutombo, bauta banga diadia, baya mami Jokisa, bato balandaki devenga bauta Chic Choc, otala bakoliga bayaya mpe bazalaki déjà oyo babanda répétition mpe tokomisi. Tomobikisa ye après nga, mais décor azalaki temps na ye. Nakuta décor, décor déjà azalaki déjà temps na ye. Groupe esali déjà neti ba un mois na ndambo, c'est fungami, ya déjà bato bas'impose. Décor azalaki, R10 azalaki, basuprême, moto wana eza molalu, balox banene akorépéter te, mazalaki parce que yango notama na delo abanene ekoeta na ye jour ya biso azalaki te. Balox abandi rep après nga, mais abandi da kozala na groupe po aza pire, aza na petit nom ya président, azalaka na ye, azala mpe na bato ya groupe ayaka ne oyebi akoti leo théâtre kaka na motu maka yaka baanga biloko na tonga bale kaka jour ya liboso théâtre eleka boye. Biso mpe tozwi teni, abi ozwa teni jour te to na futi. Teni bapesi to bateni mwa noir jaune. Jour oya tozwi teni, tozwaka teni journée moko na lalu nayebaka tozwi semaine nani tobandi mpe rep. Mais est-ce que difficile po théâtre nde totalela yango? Parce que théâtre so otala yango, wana impression nde eza mosamo ya facile. Motala ezaka olobi, mais so batie caméra oyo bamonaki operdre. Ntango ekomi ya mambo batie cam, yo monaki wani operdre na yo. Mais tant totala yango, tomona yango, tomona yango bafaute wana. Ah, aojoue bien te, nga so otinga na osala yango, okojoue yango eza différent parce que eza il faut banotion ezali oyo il faut olanda, il faut olanda baélémentaire ya théâtre. Donc nga soki bayobanela biso ekoma na nde ezalaka genèse ya théâtre na A B alphabet wana, nayekola wana na groupe wana mpo nga nayeba elo te expression nyonso ya théâtre oyekola wana. Po bamisusu tokutaki bayadia baya ya bajoua joua, azali na mwa quartier abetaka na ye ebele, tokutaka wana. So nga ezalaki mpena boye boye bino siko toyaki mpe ebele oyo tona répété, tona koma ba 150 personnes parce que à l'époque tozo vide loin, moto nyonso wana na kwa yabi de loin nzonzing, bato wana na nde moko nzonzing soki topela to abi rep na internet toke plein bamatiso na scène wana. Ezali na bato deya basali nkombo na nkombo na mikolo wana nde bachef banota aya na tala po oyeta nsu master chef ndala balinga batala mona motu capacité telema nanu eleka oleki atali premier jour oleki, baotala niveau noza nango par rapport ya ndenge oyebi. Atali, atali chef wana adécouvrir nga siko bien bien nano ya nanga jour mo émission mo tokenda kosala kaka mikolo wana émission mo babengisa biso na CBS. Président bifo tokende tosala annonce ya groupe ebandi, groupe de ebandi. Parmi bato basélectionne na yo? Ezalaki tu sélection kutu te, ezalaki topesa mbongo mo boye. Je pense ezalaka banosenga mbongo mo boye, nabusani moto eza ba 5 dollar, ezalaka batransport eleli ozwa bis nde baexplike susu mosilisi mo ndenge alaka biso mpe toyebi esika topesaki. Nakima mpe te, omeda kobuna kenda bamere te, ngai na kaka napesa. Tokomi na CBS, esala siko batuna question moko même so na émission moko ndenge émission ezalaka bino bayambi groupe na nsima bachef liboso azwi question moko, atuni par terre théâtre etina nango ezala nini na société. Ce question wana, rôle nango na société etambola boye, bayaya to bazala moto azwaki ekei eyokoma bana nga ntango nasuna te. Rôle na biso ezaka kodéstresser bato, kosepelisa bato. Ah, yango wana c'est bon, ozaliki chef atalinga. Donc chef na biso à partir ya émission nde akóma sikoyo komi chef Lindalala, napesaki mbota trop. Ntango sikoyo rep eyo olanda salisi sikoyo mwa briefing avant, osinga soni question neti ya boye, bino boye da bosali 2 mois, est-ce bokoza na oyeba mwana batuni simple so masa okende a place na yango sikoyo oyebisanga no soki tokoma scénario oyo banovanda na bakokomisa nango script. Oh ah là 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 là. Quelle chance! Chance asinga yo abi awa parce que ata nde tokoma scénario asinga fanda apesinga kaye mpe akoma tableau 1 papapapapa oyo siko tableau 2 oyoka na bandi oyoka parti ya wana okoki koparticipe soki baosa scénario nga na okoma wana lindala la kaka mta yo mingi otyanga impose nga siko wana celle que mpona bana oloba mpe trop te okota moke moke tobandaki kosala bapièce tanto ye 2012 groupe ebandi oleka na ba fin année ah tokomeka na rtg esimba te théâtre eleka butu ondongo toyo ya digital na digital tokoleka 18 heures 18 heures ya mwa compliqué mpo ozwa audience na 18 heures wana baozonga na bandako tosala bongo ata 2 ans na ndambo na heure wana tolekisa bathéâtre mais ekola mpena te wana fo biso moto ebengaka bato soki osali théâtre bengi motu eh, nini toleka lelo eh. bobengaka bengaka bato ya l'époque après ntango toyei osala siko donc quelques mois avant bato baye olongwa bagroupe départ moye olongwa na groupe bato to bazali na de loin baancien oyo bayaki na ye vie mutombo tata mutombo wana state eh, bato bamami jokisa bato baloba départ sosaliki bao bandaki kopese mwa trop ovandi delo abi ah mais abandaki korepete phrase moko chaque fois oyo na kanga mona ye moto azala ma prophète ya mama wana bayebi biso boye groupe na ye ekoyebana na cinquième pièce ya théâtre oh. eh, banobiso biso toyeni ebandeli ya oloba bongo amoni ngai abo ah, banoyebana groupe na ngai esa kombo awa so tokomisali cinquième pièce ya théâtre so aloba yango après tolekisa yango kaka bongo mwa ti ma badépart wana tosalaka mpe bapièce elekaka na yango mpe mwa bato batalaka tokomi sikoyo tokoprépare cinquième pièce badépart esalami vers fin de la oh. balongwe mpoma oyo bandaki kopese batikali na babiso biso décor batika wana mobikisa mese ya ye wana joue mobikisa buka nazali bana ozwa tia makolo boye kela ye koya kela ye koya periode wana mpe kela kutu aye moma tokobongisa pièce tokobongisa siko pièce wana nde place kombo mpe yaya fifi ebima vraiment nga ntango naye na théâtre naye na kombo ya firenze ya kombo ya cité nauti na na cité bayaya bapesanga nga mpe naye na théâtre kombo napesa ye mpo na jouelaka yango wana na bandaki kojoue na firenze firenze après bamasta bakoki kobenga siko ya firenze lisusu ya fifi firenze moni banda kombo auta bon ya firenze ya firenze ya fifi firenze ah ainsi de suite ntango siko tosala pièce pièce wana pendant que baoprépare yango moto fa aza principal na role onga fai na joue ezali lalu ye moto azala siko na barcelone aoevre mpe kuna ye moto azalaki ta ekomama kongama na ye te okoma mpe ezali bango esalaki répétition mo esalemaki improvisation na bimisa siko je moko boye voilà moi je viens d'Europe moi moi je suis un fifi moi je viens d'Europe na olobaka boye naosala je esa siko kikota bato tu bazali na rep wana présent ezalaka te po président aza te bapesaki compte rendu ya nde répétition elekaki jour aye soki to répété pièce bato bazwa pena barole baisina betani eloko leke wana mpe basali yango bango komi tozwi role wana principal parce que pièce oyo ezali titre nango ye complexe banaoki kolobela bakomdonga na naokosana na mwasi moko boye nakenda kodefa bilamba nakosana nauti europe atemps à l'époque mpe ibenge succès fort nga na manager ya ibenge ya bajoueur onyata mpe pièce wana boye ou ye opesa na kini epesa vraiment na kini début ya mwa la prophétie ya vie de loin ekokisami na moto no mbala moko donc ekutani mamumu na oyo azali na makambo siko pièce wana osali delo akoti nkela delo azali papa na nga na bana joue leki na ezali chambrel papa azali menuisier mais escroc ako escrokaka bato siko akoki so escroke mutu oyebi menuisier ezalaki soko oye ah, napesi biso nini soki nyonso otie molunge ya biso bon nsima nkela nkela eza cercueil na kikongo ah. zwa nkela mwa mutu moko alinga simba nkela siko ekoma siko na épisode moko boye mutu faa eh, suprême moto ano joua mabi non lelo bapesi nkela yango asala nini asimba video olingi nkela lelo siko akunda tosala ndenge nini to banokotisa ata siko taille ya nkela mokusa bo banokotisa ye na cercueil apesa siko ntango afungwa moni nkela akimi ah, nde mpe nkela nkombo etikali ye wana po ayaka na nkombo nini ah. pièce yango mpe bato bana benga yango nkela yanga na l'époque esala vraiment succès esalanga bien nazwa siko bafani ya libanda neti bangola nde etalama trop kote wana trop d'appel okomona naki bato babengo théâtre mpe ekendaka boye parce que na théâtre wana ntango omoni ke bapele yango kota ogéraki yango ndenge nini? Po tozoyeba basérie wana mpena video apelaki. Pelaki. Ogeraki yango ndenge nini na mama? Surtout mama ayoki ke yo osalaka théâtre. Mama ndo aboya théâtre makasi, parce que namona, tala mayele na nga ya classe. Na classe naza plus kaka soit le premier, deuxième. Ntanga nasali math, physique, sono sa théâtre ekole na yo te. Comme ça ya nobanga, luka mosala mosusu, a mosala te, luka mosala. Pièce wana eyosala bien, obenge akokutu bato baobengaka te, mais kogérer yango à l'époque ezali no mwa difficile, po bana basi banda kolandanga trop l'époque wana. Nde balandaka mpe. Te, sikoyo te. Na présente na ngai. Succès Kine, succès Kine etambola. Succès Kine yana eza, en fait, eza un peu différent na tokosala succès ya théâtre neti ya nzonzini ya partout na théâtre eleka na ka awa ya a pene omona na bato oleka na nzela baolanda, mais ota vie des fois eza ndenge mo te na motu oyo abeta nzonzini po akokota bisika ebele libanda, batie na motu wana succès na Kini, omwake motu wana stable, mambo ebele. Mpo nini? Bafanatike ya libanda ere balingaka biso, bayaka moko aporte mwa na motu ana sepele no jouer kakabela ata 50 100, ekomo eko mpe kochange mpe vie na yo ata artiste okozwa mbongo mosusu mpe na mbongo te, azwi bilamba apesi yo mwaki artiste mongo mwa changement moko. Mais ya Kini nde totambolaka na hey, merci, bato balaka ah, ya ojoue bien, en tout cas merci. Bato baokumisa plus, baoporte mpenza ebele te, po mokili mpe eza na bana te en fait. Ok, en tout cas nalingaki vraiment po tokota to de jeu makasi, nalingaki tozwa témoignage na toyeba okotaki na mosala ngo ndenge nini. Vraiment tomonaki ya Fifi okomi na succès na Kinshasa lelo, makambo mpe pesi. Est ce que okoyeba susu eloko nini esaliki yoka boya na video? Bon. Moto apesi yo makambo, moto apesi yo succès, quel manque ya reconnaissance, ingratitude wana? Non. C'était comment? Non, en fait nga vraiment na nakoloba na kabwana na vie de loin, vraiment na prise, en fait, na ndenge ya mosala. Bon, ya lobengaka groupe ne eza lokola Onatra, loba kuna balongwaka te, soki olongwe na yango matricule ozongo ye. Mais il y a eu un moment ntango lobi tosali théâtre ya TV TV, rapport de force banozala te nzela na vie toomene nga perso na kotala sikoyo bamaster mosusu ya l'époque oyo bazali na neti internet, surtout baya bana na internet. Biso tozosala bulu makasi na Kini, c'est bon, mais baya na sotali bango okotelema te, stabilité vraiment ezali osi oréfléchir esa baya yo mpo nini bamasa wana ebele à l'époque pour ne pas seulement citer les noms, baki déjà babeta biloko ya bayoutube ya l'époque. YouTube aye kosinstalle makasi na bathéâtre à partir ya 2000, fin 2014, 15. YouTube ekomoya, donc CD pene ye osila wana. Wana babandaki na ba 3W. Ba 3W pa esepelise ya po esepelisa moto ma afungola g na jusqu'au à l'époque esepelise epela. Biso toza na groupe itasko, ah, baya ebele baopela pour ne pas minimiser talent bato naso na perce koti place oyo na perce fort so naza mpena place oyo, mais espace esani emonana te. Biso groupe ya nosala mpena trop nzonzini wana ya balibanda. Occasion yango ezalaki ndenge occasion okotaki na nzonzini? Bon, ngai na esa Lekechu, Lekechu tokutana na ye na fin 2018, je pense, ntango bakati internet après élection ya président. Bakataki internet mwa moment, bakataki yango moment biso tozala na connexion na master mo botie na Matete, ayobengaka Mombaya, Thierry Mombaya mpe journaliste ye wa motu na nga déjà tozalaka na ye. Amonaka siko en ligne, ame oza en ligne wana Kini te, na bino na Kini abozwi connexion, toza na connexion na Matete abi toya. Ntango aye ayoya na Lekechu, bauta Léon Hotel, bandokotisa bémission po l'époque po bakotisa bémission yango bato ya YouTube bandoke Léon Hotel po kuna connexion ezalaki, faut futa osomi plat ya 25 $, bapesi wifi. Bamoni nga toza na connexion ese, toza na connexion mo illimité boya ta bayoya wana. Ah, ya bo tozala mpe na Aida wana. Aida déjà nebandi wana joue na Lekechu na parcours nanga. Aida aza petite sœur oyo na pusa ye mpe na makambo oyo ya baréseau. Donc yo moto pusa Aida? Biso ntango tozosala théâtre, napesi moto wana leki nanga, tozala na tout temps. Ntango toyebani déjà, naleka pas de loin, ye aleka na groupe mwa Kini, tokutana théâtre ya Kini, akutana avie natala deya bino wasiko. Biso tokomosala po tuninga tokoma kosala bathéâtre na biso ya YouTube, mais ya bachaîne mwa mike. Nga mobikisi décor R10 kela. Bamasa yango ebele ya biso ya groupe oyo tozalaki na Matete, bayida biso na bivie bendanga mpe na bino nde internet na joie ndo mwa leport na omoi osala. Nabi tobendaki Aida na nga na présente na bamasa tu ya Matete. Nabi tobendaki Aida na YouTube. Abendi, nazwi Aida, nalakisi, nalakisi deko, na présente po apetite nanga tie l'équipe ozali na talent ya osakana te. Mpo na petite histoire, de loin ayebisanga tozwa Aida, totie na groupe. En fait, oyo joue neti na groupe moko boye, Aida joue tableau kuna de loin, kota sikoyo de loin mwana ojoue makasi esina. So nga nayebisi ye ke ajoue bien, akoki kose perdre, aotravaille lisusu te. Moni biso nayebisi kaka ke ajoue bien, ekoki olongole ku wana travail, aochange abi. Au fait, esina yo zwa biso na charge na ozwa yo na groupe, tolongwe na groupe wana, toya na ye business maki, kozwa yo ya na ye na groupe. Bokotele likopa. Tokoteli likopa nde tokomokangama mpe na ye, nakomomeme na banzonzingi na biso ya Matete. Na nzonzingi ya Matete, toza na nzonzingi moko ezalaka film ya Mobikisi, bagagi moko cop mo azwaka na ye dakuta na mama Moseka. Mama Moseka kaka moko ayaka journal moko bagagi na biso. Ntango ajoue, ayida petit g na ye wana koti mpe mea po en tout cas talent elai. Mama Moseka, oh, mwana ojoue bien bo azwa ye wana, akopesa. Ah, ba histoire oyo eza nde boye ko. Mama Moseka ayo. Mama Moseka nde moto azwaki, amemi pa Belleville. Atali aser, amoni ndenge mwana na talent ebele. Ntango tobeta nzonzingi wana boye, bagadi wana, amoniki aepate ya mwana na talent. De ntango asisi tournage, ezwi nini numéro ye, amema ebaki, otiki ayoprésente mpe mwana wana talent. Ntango mpe batie ye makambo, okomonaki succès etutanaka kaka bisika makambo mpe eza. Okozala na talent na yo, elosengaka esika mwa bien neti nga mpona s'impose na banzonzi na ye. À partir ya Lekechu, asali site nde na bai vite fait. Tokutani jour tokutana na programme mwa ebisinga no naoconfie yo chaîne na nga, abisanga kuta te boya lobi boya totourne bagage. Moi déjà tourna na Aida wana, wana sikoyo Aida da bando pona omone mokili fonctionne nga na missionnaire Aida. Aida apeli ake bien Aida na nsima ne tokutani na Lekechu, abasala na bagage, apesi nga sikoyo, abi nasala bagage na Aida, bino mpe boya tosala lobi. Tant toye lobi nango déjà, lokola nga nakoma bagage na baide, tant toye azali na baide, tabi apesa baide, to napeka baide nsima mwa bi to banokutana totourne ndenge baconfielanga chaîne wana. À partir ya chaîne wana esalaki na se familiarise moko na baartiste et tout. Leke TV mpe succès, tos'impose banzonzing to bafilme makasi tobeti na komi. Donc libuso mpe ezalaki à partir ya Leke TV. Mais sikoyo, en tout cas, blague à part, à titre de formation na yambeli bino l'artiste comédien ya Fifi oyo bino boyebi na YouTube, oyo bino boyebi surtout, apesi biso ya histoire moko oyo oyo toyebaki te. Arelate biso histoire ya Aida, c'est grâce à lui nde abendaki. Après Aida amati, et puis mama Moseka moto azwaki Aida, azwaki, apesi pa Belleville. Omoni, monsieur sengaka mpe eza découverte quoi, to découvrir bamakambo toyeba te. Vraiment merci mpona histoire opesi biso. Mais sikoyo toki toyeba na to question, molobi olobi olobi yango vraiment te, yo na Vie de Loin. Ah, okay. Okabwanaki ndenge nini? Eske kokende na yo video nasepelaki okoma beti ya biso mwa moke, après tokota eloko mosusu? Bon, moi en fait, vraiment naloba kokabwana na président, kabwana na ndenge mulu na sens ke ntango nakomi kopesa na YouTube, to namoni sikoyo ke naotia énergie kote oyo tokomopesa, tokomopia groupe mpe ezali na bato mosusu bazali na bango wana. D'après nga na nomona déjà ke nga na ndenge groupe nazwai chance, occasion ya koyekola boulot. Il était temps na bana olakisa boulot na nga ailleurs. Ota tozala na bagroupe ya divi, nga na mposa osala groupe te po idée yango nango te. Mais na ndenge tosala banzonzi epermetaka na okonga bafilme na nga, nabisa basavoir faire na nga mpo na osala na groupe te, po groupe eza ya motu mpe naa limité, naa limité na mambo oyo bakolakisa nga so bapesi rôle. Donc nga na président ete tokabwana na ndenge nini te, nazala ne dans le bon na mamutu. Tozala ne dernièrement, ntango nauti voyage ya Turquie, tokutani ne journée, tokende prestation moko, ye azalaki lite ya kanda, alaki vese ya tula, alaki nga nayaki na Aida kala te ka awa. Non, après bambula te, non, ça fait okosala une année na, parce que naumela ye trop na Turquie et puis tobandaki komonana te. Mais tozala mpe parce que mwana na ye ya mobali ene na ye Sevino aza manager na ye, c'est mon petit, on parle tous les jours. Bana ne presque babenga so ba grand frère, aloba eloko moko boye, abi bana na ye biso tokosunga bango. Lelo akozala te. Tant tovanda esu arapela eloko yango abi mpona azala bino bien mpo mwa ndambo nalona mpa na bino bozongisa nango bana na nga ata naza te. Nabi so oza kote mwana la ota ah oyo mwana delo otiki tata eloko okabile osali. Donc bolamu oyo tosalaka na mosala ezongelaka biso en retour. Mabe bino aye nasala mwa en fait totalité te, parce que kofulama succès Nzambe moto apesa talent ya Ida epermetaki biso tobendaki kote ya mambo na biso. Lelo en retour abendaka na mambo, tala. Afungola so baporte. Ebenganga mambo ebele. Nga toti ozali na voyage moko na Lubumbashi, voyage abengi na vecop mo eza boye, il faut tokende. Mais nasoni na bato wana ke il faut toya na yo. Mais sikoyo bato wana balobi r ye akoti introduction po en fait Aida yaka na baprojet biso ya bascénario ngam nasala yango. Soki ana mwa spectacle via ndeni na eloko koyeba mayokaka so ana besoin osala eloko ndenge boye, akobenga nga, ayebiki nga na makasi na mambo wana, totya idée yango, abenga Roncia mpe natie boye. Azalaka mpena ouverte. Soki eloko ayoki, oyo ayoki, ayebisanga mpe nalinga na preste place moko boye, pesa idée. Napesi idée, ake apreste. Ntango azongi cope mosusu eye azodevino tokende, me bato wana sikoyo balobi basi bapolitike déjà na badepense na nini. Soki akoki kosomba billet, tokende, bazongisa, ayobenga na ville, pesa somba billet ya ale, tokende. Bato wana basala nini? Bakoki tobetaka na eloko. Nasombi mpe billet, tosali nini, tokomi kuna, tozonga mpe billet, tosala mbala mibele. Toke kuna boye, nazonga kuna lar mo ya bien, afungolanga babibele baspot, n'en parlons même papa na so avandi vie. Donc babolamu tosalaka ezongelaka biso. Combien de fois navanda na kongo mpe na palais Aida spot mo boza mpe yaka bafo figure tiela mayele tiebo spectacle, n'en parlons pas. Nga toprestaka presque nga mosu na mwa moko, une fois, deux fois, mwa cop mo boye, place moko topreste na Rotana awa, ta mbala ebele na opreste mwa cop v, tokutana topreste, toyi topanzi depa, tobeti, tobi na biso. Donc babola pour dire que nga na présent vidéo toalaka très bon terme. Soki okutani oyo mwa ndenge oyambanga oyo. Ndenge okoma bafilme na yo esala mpe ke na bachaîne ya YouTube mosusu oyo toyebi na mboka oyo, oyo comme SP Babela, lokola Karine Pala, tomoni lokola ba Barcelone, babobo Manoka, tout ça, bachaîne oyo tozoyeba lelo ezo ena te. Komaka mpe déjà pesi film na to babengi yo jouer? Ba Bellevue na tourna mbala ebele na mpe ça fait longtemps na tourna mbala ebele bafilme na ye plusieurs fois. Na esali mwa temps molai, ata ba une année na ndambu, 2 ans osaki na tourna te. En fait biso za artiste nazelaka babenga so rôle eyali bapiana. Bon, moi bato bamona nde naleka plusieurs fois na bafilme kuna ya ekenda mpe bien, bengi bake naza régulier te wana. Donc so rôle eza, babenga na bachaîne mosusu pa ifoku. Naza bafilme nde toyeleka mikolo na yo tourne pa Barcelone, na tournaka eloko eloko projet nde eza mikolo na tournaka esili nanu te. Je pense que mikolo rôle eya nango kaka etournaka quoi. Toza mpe ebele, toza ebele na baprofil. Jour mpena profil eza yo, babengaka nga, loba yango te ya eloko ya konyongaka te. Soki kote ngo babengaka yo te to ndenge nini, artiste nini, artiste avanda nzela mais ocontinue kotravailler. C'est-à-dire que jour rôle no ezalaki eza mira, eza mira, babengaka, baotya yo barole. Etambolaka des fois na mosusu script esengaka yo, mosusu mpe etambolaka nde kozala na motu pire nde nakoma boye. Ta mosusu bapire nga nyonso nakozangisaka na film te, eza Ok, ya Fifi, ndenge omona YouTube yango nde ezokendele, bapolémique nyonso ozomona wana, ekomela o mpe ke mwa eloko mo boye babwaki na nkombo ya Fifi na YouTube? Entre baartiste? Entre baartiste nde ezala bapolémique wana nde ezalaka ya Fifi mpe na kati ya YouTube, atangi mpe nkombo ya Fifi ke ya Fifi basala boye, tomona Fifi boye boye, esalamela yo? Bon, nga nazwa nakuta mpe na makambo na YouTube déjà une fois, je pense eza début 2021, bascandale mo eleka, bamosusu bayebi yebi. Ezalaka nini? Tosolola. Bon, tosolola nanga eleka eza te entre baartiste oyo bana sens ke kombo ya mamuka ya ezala basere na biso tolinganaka. Après kenda il faut gauche droite une fois eleka nango bongo. Mais ya nga mpenza na artiste, bapolémique wana bazaki ozali na sere moko boye, après eke mwa fo oyebi kaka bungi ezalaka moto aleki no YouTube ya deux trois émissions eke ezongi. Mais ke artiste entre artiste ki nga alobaki nasalaki boye, donc nayebi te. Nga nazala exemplaire, nasalaka effort nazala toujours exemplaire na milieu ya baartiste. So naza na coin na nga, navandi na nga na coin na nga, soki mosala eza te, nga so bulo ya nango te, navanda na coin na nga, nao observe de loin. So moto abengi nga, nga kovanda meme navandi 2 mois naosala naotourne te, je reste na mon coin. Nayaka nanga vers bato te mpona koluka mo biloko ezalaka te, azokangama na ye trop parce que bapolémique mosusu lelo eza plus, eza neti lelo oyo tokosana te, eza vrai, eza ke SB Bella eza deux forces ya makasi, deux chaînes ya minene, deux stars ya minene. Eza normal, eya normal, eya logique na, na, na configuration même na football. Omonaka Messi na Cristiano basali 15 ans ya règne. Ah, mais, ah, pe na mais empêcha te ka Messi na Cristiano nde balaka, tomoni ba Neymar kaka na kati basalaka. Donc Ah, ok. problème eza ke baproduit mosusu eza koaccepte kaka ke eza temps ya bato. Si bato nyonso bazwa temps ya koaccepte minange wana minute oyo bato baofrape bango po audience oyo eza na SB na Bela, biso toza na moto nga mpe na na chaîne YouTube nanga. D'ailleurs bato oyo baotala, oyo bakosa ota bafilme, baye na FFU TV, nasalaka toujours bafilme comme so te, tomoni yo kote otepa nanga, omona monga. Donc ça veut dire audience oyo eza kuna, faut koaccepte ke bato oyo en tout cas baobenda mpona ovanda bino ta S Bela atie film ndenge na omona wana bo ota benake na une heure du temps na 10 k force oyo bandeko bana ko jalouser te. Au contraire, il faut koma mwaki omoni bato baa makasi de ntango ozos'accrocher dans le bon, eza mpe ekoyede yo ke na bandaka koboya okoboya osatire no kaka baproblème po bafanatike ya Bela. So olobi mabe ya Bela, baotika na bango ye te. DiCaprio. Ça va? Oh. Benny. Ouais, ça va? Naye awa, naye na nzili awa, naza na Saint Thérèse, bapesi nga adresse ya agence oyo ya fret. Oui, aller retour. Oui, kokende maison. Oui, atika soki oza na Saint Thérèse, le seul et l'unique agence. Oui. Station Saint-Thérèse. Oui, sokomi Saint-Thérèse. Na biso. Sima na yango. Ezali te okomi. Mais eza esika ya kobunga te. Service, ponctualité, respect. Et puis bango balongolaka pile. Oh, 40 jours. Mais nga kutu 40 45 jours oyo bapesaki wana. Ebikokeli te, mbala moko babengi ngai. Aza mundeli? Nani? Ye JB service. Poso mwindi. Mais makanisi ne mindele. Bonjour. Papa Julien. DiCaprio. Papa Julien. DiCaprio. Omoni yo. Eh, na JB. JB service. Epai ya José Bayila. Ya José Bayila. Ah, moto moyindo na mayele mo. Ya mundele. Attention tonga na yo. Moto ekolongwa te, okozwa tonga no mobimba. Yango JB service eza kaka awa na Kinshasa. Te ye. Oh, Angola. Brazzaville. Tozokende. Kala mingi te. Mokili mobimba. Ah, biloko ozwi. Donc alongoli biso pili ya makambo ezalaki 40 jours, mais okomona conteneur esali 6 mois. Papa Julien, yebisa na bavoisin oyo basala bandeko na mikili na mikili na poto, place ya serie ya kotia biloko eza epai ya José Bayila. JB service eza kobeta bango toujours frappe na aller, frappe na retour. T'inquiète, awa ba José oyo bato fo bayeba oyo bando oyo bibelvi aza boye, ofingi, olobi, oinvente, eza mpe mamolobi mpe vrai ekolongola bato balingaki ete batika oyo. De même soki mpe na SB osila aza boyeboye, ata ofingi eke bao balingaki. Preuve, omonake SB asalaka ta mosusu un mois tie film, ntango abeta film nde boye epesi impact, batelemi na ndenge ya dégâts, c'est-à-dire batelemi motu na bango mpe batelemi. Sikoyo ça veut dire quoi? Pour na moto ya mayele Omoni bafano batala biso, même bao bata émission, babaku na banani baza. Donc osala boye batelami eh, yo. Donc il faut être sage ntango tosala babiloko, c'est-à-dire na katikati ya baboni na nga chaîne na nga naoki na 13 000 abonné, 13 k. So na kati ya 13 k naoki namona bacommentaire mosusu: "Je suis à Baku, naosoutenir yo, je suis famille libota, naosoutenir." Ça veut dire que baabonné to batala biso ya sika balaka te, mpo bato faut tocomprendre na motu bango to baba baboni ya communauté na biso congolaise. Bato batala biso éparpillé na monde. Omona moto ana 100 000 abonné, nga na 10 000, omona na kati ya 10 000 nanga 8 000 baza baboni ya koto, ainsi de suite. Bameme abonné oyo baza na chaîne oyo tooleka kaka, bameme abonné Super promo. Toa super promo. Napesi Yves Pan Kota trop moto moko bien, ayebisenga oyo natikela bino mosala na bino. Yves Pan yebi bisongela mosala na otika comme tokutani na matanga ya mama Tshala Mwana na naoza image. Bon, na chaîne oyebi kaka mo actualité, cameraman na mosu mwa retard, tiombonga mona zongela mosala, tika se comme na eze te, comme na bino otikela bino ya butu mpasi na na répondre bango. Donc omoni bapolémique ebotamaka boye. Si faut tosala bapolémique pour se faire aimer, eza bêtise. Artiste nakosala polémique te. Par exemple, na bato s'accrocher na Belfi mingi, naodévelopper koto mpona se faire aimer, babengaka nga. Non, il faut babenga par rapport à savoir faire. Ah, wana asala bien to bafani nde balalaka to baotala. Omoi na chaîne YouTube, nkolo chaîne akolingo te comme aza na ressenti mona o te, mais bafani bakoimpose. En tout cas, mikolo tomona ya Vivi, tolingi fanda azotourne, sala nini, tiela biso so ekoti ebele, baosala baluka babenga. Du coup, travail na ekoti so par ke nao s'accrocher peut-être ebina na la douce na mpe moti asala na bana komilingisa trop na bafan na ye na kidelinge l'autre osatire noka baproblème. Nde omoni baproblème ebele toza nango, baartiste mosusu ozomona ke quand x y nga mama bakana namona yango eza non sens, parce que bameme baboni wana omona baza boni kote oyo na parce que togérer bafan. Sikoyo baninga na bino bacomédien oyo mosusu omona kotongo mpe comédien azwa part ya comme ya SB, comédien mosusu azwa part ya Bela Télévision, yo oloba nini? Bon, eza d'abord bachoix na bango, dans le sens où bakomi siko na le rôle ya bafanatique, parce que quand ils sont des fanatiques, fanatique bagérani, parce que comédien ntango azwi part ya ndeko na ye mosusu, soki eza na ndenge ya bien, ça passe. Mais so eza yo ozwa kote pour dénigrer, okomi mpe na rang ya bafan kote mosala eza passe. Ta baninga baosala bien, oyebi koproduire eza jeti, ocomprendre baémission kutu eza yango laisse moto ovandi boye, émission tourne baluki okili, mais film eza production, ebandi na post production, écriture, mamutu, repérage, luka bandako. Nga susi nanga ezalaka bafilm nyonso elekana ya bandeko ezwaka bato to batala yango po ezongisela quand même mbongo, po eza facilitaka. Ovandi bokomi na sa moyo osilisi banda lisusu koluka bandako mpo otourne, tozala na difficulté ya bandako awa na Kini, nana opesi ndako nani boye. Après so il faut kocritiquer, nga asala yango baanalyse na chaîne mosusu, film bien, film oyo elekei. Omoni soki yo na chronique ya bachronique na ngambo na biso, so bokomi plus kovaloriser ata motu bauti osala film, ocritiquer yango na manière ya bien, esuma ke bapolémique oyo ezalaki. Nga na milatisi artiste, après je deviens aussi porte parole ya ndeko mosusu. Ça, ça pas de sens. Artiste atikala artiste, otikali na point na yo, bakorespecte yo kaka. En fait, faut kondima nzala pour se faire respecter. Ata baartiste mosusu oyo baza bacomédien mais bakei kote kokumisa baninga, donc mpo na yo eza mpema bien te? Non, c'est pas bien. Déjà okumisa moninga, oui, j'accepte ça. Soki ozokumisa kati oboya koto so mira, ngai nazobaki bon, voilà, ngai nazwi nanga kan ya s, je préfère encore bien nalobelaka kaka, mais sans toutefois na dénigrer. Neti nga soki naza, nga naloba baporte parole ezala bamusicien, yo oza porte parole na nga, mona opasse plus de temps ya kodénigrer mosusu, mais ozosala déjà publicité. Moi je préfère plus ntango obiki ozwi part na nga, lobela nde mosala na nga, nasalaki film, ozo incite bato baya kotalaka, lekisa ntango oyo ya kolobelaka nga. Mais ntango ozaki il faut finga mpo bato batala, omoi teke plus ofinga moto wana, ozo atire nde bato batala. Yo balobela oki yo oza famille libota? Non. Nayokayoka moto babiki oza famille libota, nayoka. Jamais. Naza ni famille libota nga na média ti ni famille libota na ni ya bakuku na mpona tout le monde. Nasolola bien na bayaya. D'ailleurs naloba yango mpe na korépondre. Omoni sœur na biso Belvi, nga joua rarement na biso yo, ça fait longtemps, mais tozala ne bien. Tant tokutanaka, d'ailleurs apesanga conseil ya niveau moko ke ezongisaki nga moto ya moko, esinga opesi énergie trop na mambo ya bato. Je pense jour nango namonaka na ezali toyita matanga moko. Ah oui, namoni voilà. Ouais, tosololaka mpe na ye. Namoni bino bosobiso abe navanda na grâce tosolola na bombi. Voilà oyo ya ye nga na oloba nanga mpo esali makambo mabe te. Ça veut dire que naobima libanda ya restaurant ya Delphi, naokende na ngai nase dirige, nazonga ndako, namoni alandi nga, c'est-à-dire patron natalaka namoni alandi ya fifi boke auti alandi suti libanda nakotelemi abiti toyokende abi ah aba abinosekisa moto abi te natali eloko osali na aida na TikTok, ah esala mona buzoba to abinoseka wana. Nayebisaki ke eloko mona bi yaya omoni lelo biso mpe toluka toliela bino na d'une bonne manière, na sens ke bakombo na bino ezoliesa bato na YouTube. Eza kombo ya sila ya Bellevue. So osali mwa émission tosala so nabika na yo finga nde Bellevue, omonaki bavie émission oyo ekomata commentaire kofinga eke ezongi, tu vois. Soki na bi naye nafingi sere na biso Bekam, tala bato bakoya. Donc bato baa sceptique ya ntango bamoni mais tant tosolo na biso normal, omonaka bavie eza nini normal. Il faut kaka tokotika kofinga moke mwa crèche moke mwa émission bafingi bazongi parce que nayebi so na ah yaya na place bato mosusu baofinga bakotisa mbongo. Moi, je préfère na vanter nanga mosala boosala, mais d'une bonne manière, na inciter bato batala, nakotisa mbongo propre. Esanga nalobaka mayele fort, esi natya mayele na chaîne na yo, okomi opesi bato ebele énergie. Zwa énergie no focalise na chaîne na opesa na raison. Ayebisi ngo na bokosi moto akotelema aza na bamillion na yo kovandi wana okotisa la wana propre. Donc sur la vanda bakosela na inter, c'est-à-dire que quelque part abe na souci ya omona leki nasala nini, abi nanga sala mosala na yo, ose concentre no na makambo na yo. Déjà na bandaki kose concentre ntango nayoki so liloba esalinga bien, epesinga su force moko te. Nde nakoti 2023 oyo focus na makambo na nga, nabengi bato ya kosabone na chaîne, bao basabona te, bafilme na eza. Donc na se concentrer plus sur ma chaîne. Mais toza bien na sœur. Est ce que omona nga tout le temps na bafilme ya famille libota? Non. Omona nga na SB? Non. Mais naza, je suis pas obligé ke lokwa naza te fona boyaka momo basala non wana ya bêtise. Ok, merci. En tout cas, vraiment, Nayambi un acteur comédien oyo moto esalaka. Voilà pourquoi nalukaki yo vraiment tosolola. Tosolola vraiment ce parcours na yo mpe mosala na bino. C'est côté question qui représente Leketchou epa na yo? Ah, Leketchou, c'est non, bah, c'est mon frère. Pierre, bah, sur terre, Dieu place les gens. Hein. Mpo na nga Leketchou aza moto oyo Nzambe aplaça au travers efai naleka parie po lumière na bino. Donc il représente beaucoup na monde ya art là où bato bapesanga chance ebele te so na côté nzonzi. Moi, je me rappelle tobanda osala bafilme mosusu, bosali filme boye ta mosusu esoki na 1000 vie ba 2000, osali filme obelisi mpe bato ke na 1000 vie banini aopublicité ka tosalaka ete arepresenta d'abord détermination et courage. Tu as courageux, il n'a pas fait beaucoup de grandes études, mais a courageux à niveau ayebisaka tobose esimba. Nga ata na tourne yango na ebandeli bato banda koya obundeka mosusu bayeba ye nga te, yebi mama wana ekenda na aa oyo nani lisusu ekendaka nango bongo. Ntango obrife bato mosusu bayebi yo te, bakobunde bunde yo, me banda otyaka courage. Ntango epesi na bato banda obundenga bakoma na bango mpe afani se familiarisa. Leleke tu représente beaucoup na carrière. Omoni mwana mobali nyonso, mama soki aboti ye, mama espera makasi mwana na aévolue, aide nsima lobi. Mwana mpe soki mwana mobali akoli, azalaka na mposa azwa moins une bonne femme, asala choix bien enfin ke mwasi wana basala nde parcours ya vie, babota na ye bana. Choix eloko nini atiraki yo vers Grâce à comédie? Tosolola mpena wana, nayebi kote wana vraiment zala nanga mpena bien. Monde ozali nanga bien ebandeli, ozali nanga mpena bien. Donc tosolola vraiment kote oyo. Ah ouais, bon, comme nalobaka, en fait barelation d'abord eza ba oui, tolinganaka mpo moto nyonso olobaka on se cherche, okolingana na moto après epesi te banzai nango eki kolinga boye esimbi te. Donc kolingana na Grâce, naloba yango, donc eya d'une manière mpe nakoloba pendant kuta na batournage eza nakutani kaka trois fois. Kutana wapi? Nakutani na tournage moko, je m'appelle pas, na tournage une fois. Donc toye tokutani, tosoli na biso te, oni tournage esili, ye ake, nga mpe nake. Première fois nakomonana bo na vie, tokutani na tournage, ye amonani, ye ake, nga mpe nake. Quelques mois après, tokutana na deuxième fois, tournage moko sikoyo ya Leke TV. Eza film moko nabosani moto akomango, ezala biso ya Leke TV. Naye omoni sikoyo na tournage wana susu, c'est-à-dire deuxième fois. Bon, période moko Leke TV, bato tokomaki, à part nga, bato mosusu bakomaki kokoma film. Je pense que la film ada naye omoni na film wana une autre fois. Après nazwa ndeni mpe tosoli mpe vite fait na ndenge tournage esila, biso tosisa mwa retard na kesu, tomonana suite. Troisième fois tomonana nde soki ezalaka Barcelone. Naomi abengisa, naobengisa so baémission mo débat, okutana ebele, abengisa na émission tosala na ndako ya Rémi Kovodor. Na troisième fois tokutani sikoyo là, je pense oyo tuna oloba eza baintervalle ya bamois, na biso après 3 mois, biso après 3 mois oyo sikoyo tokutana kuna ndeni classe, ça va na mokala bien. Nayebi tosali émission ata tosisi na bana okebi banzela na ngai te. Nayebisi: ah, c'est bon, nga nasala film mo na osala, je pense lundi. Nayebisi nasala film eya nde le lendemain na nayebisi te, nayebisi nasala film mo lundi, eza neti samedi. Nayebisi na obengisi na programme ona na programme te, epesanga numéro na yo, na obenga yo. Tobimi na bango, tobima na bango, nazalaka na copine moko, omona emonenge, tobimi na bango. Okakilaki ete Même pas. Tant tobimi na bango, toye kermesse, tovandi na kermesse yango, ezalaka mpe stand ya mare Bela, mare Bela, kermesse ngo ezala, pardon, ya la Samba. Tovandi na bango, ngau na ya na copine mo wana. Ye mpe po bavandi na bango nde baye. Yaki na tiola ye. Wana te, baye na babarcelone, bato tu bacomédien jour na ngai na copine moko ye avandi, nga mpe navandi. Bino azali comédien? Non. Mpe après ntango nasilisi mpe nasaleli, nasimbi nzela na nga, nake natika kutu bango. Tokoma ata ba, je pense, ba 22 heures, 23 heures, nabimi, nazwi express mo wana, toki, bango batikali. Moi ke même calcul, intention eza te. Oyo ndeke tokutani na tournage moko, intention ezala te. Nga mpe nabimi na copine wana mpe toke na biso, bango bamoni nga mpe nake. Incident oyo nga asalema kutu wana na nini yango, obimisi nanga copine wana, toke na biso. Toyokuta mpe jour ya tournage mpe nayo obengi ye na nini tournage, ayebi tournage ya film na ngango asalaki, anga kobenga yo so na bafilm ye na okoma. Donc après wana yo omoni ti quatrième fois na tournage neti komi so kosolaka normal, parce que omona numéro ndeni bien, okoki ndenge endaka kaka. Yo mon fan, faut calculer maintenant. Mosola. Tosolola te. Bien, ça va, olamuki bien, to ba zéro heure wana, heure tosolola mingi. Ah, mais ba heure wana kutu ya moka ndenge lelo ke tournage ongana na tournage epale, anga mpe nana na ndako, tokomokoma nakomono te, anobi kaka Oyebisi nakomona yo te. Bamono te, nakomono te, ata na mamu nanga otele onana na tournage, ainsi de suite. Après je me suis dit: ah, ozokima omona nga naza nanga place boye. Donc après tournage so omoni kowana temps après obengi, aobengi nga, conseillaka nini mpe kaleke na village omonana. Aye mpe na rendez-vous okutani. Na biso mpe normal, outi no tournage, a na sisi na tournage, tosoli, tosisi, asubi motuka na ye, ake, ake na ye. Donc au fur et à mesure tosolola nde kolinga mpe komobotama. Maotindi eza mpena nga mpena après po biso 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 totono olinga eza na balettre, okomi na lettre, na lettre na cahier d'amour ya lelo ezala. Okoma na mande nga asepela atika yo, eza na basi, eza basi te bakendaka. Namona jour wana namonaka yo. Voilà, yo toye kutu na nyonso obombaki yango soki na ebimisi yo, toya aolingaka po anini. Grâce alobela namonaka wana. Esika yo toya, toya na bino kutu na mwasi bokoyo, parce que ozolingaka na idée mosala abi même pas yo obingi tozali na mwasi ko wanga. Kaka na obwakisa na ngai yo nde. Non, même pas, abi te, esimbe nango te, okosa banini na bino, esimbe te te nango, awa okosa omeka. Après ye osala mpe okotuna mpe mwa bato mosusu. Nini nini nini, après mpe bolingo nde ezala nango, so eza destin, après bolingo. Vous se retrouvez déjà bokomi na niveau moko boye pas nani voilà, bandi s'imposer parce que bon, d'abord eza facile kolingana na milieu ya biso ya boulot, ezala facile te dans le sens où na moto amibangelaka na ezalaka ta bolingana. Or oui, bato babimisa yango nano te parce que nayebi intention na yo te, boyeba yanga te, parce que l'intention ekozala peut-être sincère te. Osi yo wana calcul moko ya schéma yango ni bato ntango mosusu na début motu to alingaka kobimisa te relation na ye, surtout ya baartiste baoyeba te. Motu mosusu aya mosusu aokalkile nano fo basi moko ntango mosusu libanda, mwasi mpe aokalkile mpe fo bajoni moko boye. Après naomona ke akomi komonda ya moto azoaffiche na ye, azokobanga te, interpela mpena mobali wana mwasi alingi ebandeli azobomba bomba, après ekomi mokili mpe entre biso ekomoyebana. Moto ya fifi. Ekomosampose na milieu, moto ayoka ngo, bato baobeta bongo. Ntango omoni déjà bongo, en tant que homme, otaliaki talaka ti intérêt na yo, tolingana mpe kaka biso. Tala aye atiki mambo boye mpo na nga, aye boye abangi te parce que milieu kosaffiche biso na début, parce que ah, osaffiche, ah, obomana, omibomi, oyokaka mpe biloko wana na sekana. Ntango gasa se pose sikoyo, l'autre là osalaki nde bwake bwake? Non, même pas. Non, même pas. En fait, il y avait déjà des problèmes. Non, non. Il y avait déjà moi quelques problèmes derrière la relation. En fait, moi, dans ce problème, nous allons nakozala na relation fixe ntango mosusu koto moto aoka se stabilise, moto okola petia beti parcours nanga, nakoki kosamboye su na vie na nga te, na retombe na bameme erreur na biso bapapa na bamama. Mwa eza conseil papa na biso apesaka nga na pidata na ovanda moto mwasi ya parfaite ate oyo nga nayebi na ngai. En tout cas, soki naluka mwasi mwa parfaite, na ozwa ye te. Bato tu bana basi bala berere outa oyo berere déjà, si osapproche quelque part, omoni ke bon, essentiel moto aobanga Nzambe, aorespecte ma motu, aobanga Nzambe, moto aobanga Nzambe, aobanga osala mabe, aobanga ngai, aorespecte nga dao na point na nga. Après le reste etikali oyo etikali, etikali makambo ya Nzambe. Moi je fais par par la grâce de Dieu na mwana déjà. Wapale moko grâce otumolanga mingi nati oyebisaki kozepala nga. Il faut nasalaka émission. Grâce otumolanga mingi, babuta batumoli. Vraiment nalingaka bino, couple na bino mingi. Vraiment Nzambe abatela bino, bokende liboso. Bonne chance. Vraiment toyebi ke Nzambe ya bino asalisaka bato. En tout cas nalingaka bino makasi, exemple exemple asepela na bino. Vraiment Nzambe abatela bino, couple ekende liboso. Vraiment sous encadrement, bato baza pembeni na bino baencadre bino mpa bokende mwana. Mais sikoyo tanga na question sikoyo na bino po toshita émission na biso ato de question toyoka mambo ebele mpena mpo na yo na bakaka mibale kaka pamba. Nga biblia nga totuninga. Ata koto oyo nakangi motema, nakangi motema. Nga na na question na biso, nga totuninga nini, nalobaka motuna na yo. Kuna loba onga vraiment. Tuna na yo. Grâce, limbisanga vraiment. Voyage na Turquie, na occasion nini? Deuxième fois liboso ya liboso eza voyage na préparaka en fait depuis na 2020, année ya corona, année corona. Donc nakenda na Dubai, ntango nazongi kaka Dubai maboko, après une semaine mambo ya corona eyobi, nakanga biso quelques mois mwa mo ekangaka mpena oyo ya vague ya liboso. Calcul ezalaki ndenge kaka nauta Dubai, nauta Afrique ya ndenge parcours kaka. En fait na estimaki ah, na travaillé trop ani wana, na bosa trop, naki kose faire plaisir ata na après. Ntango nazongi nakangi corona, ntango corona ekangi bongo passeport na nga déjà na moto wana osala nasi napesaka ye passeport ekota na ambassade Afrique du Sud. Tous les 6 mois nyonso corona ekanga, passeport ezakangama nani na bunda. Ntango ebimi ezongi, ezongi na osala visa yango. Sikoyo bato agence moya azwa mbongo azongisa, ayebisina ah. Osala boye na compte ya mbongo no na osalelo Turquie. Mais yo obikisaka osala calcul ya Turquie te wa Afrique du Sud boye ebeti mpe ebeti. Ngai osalelanga première nakei nakokisa mama esengeli nga bareleve asaleli nga futi bambongo na nake tour ya liboso tour ya mibale. En fait nazalaki na nazala na tant que na tour ya liboso nazwaka comment tobenga yango carte résidentielle. Tour ya mibale nakende nde na renouveler carte wana mpe nasala un mois na ndambo ezwanga 2 mois, 3 mois après. Quand tokomi pembe na ete billet mwana compliqué nga billet nanga retour esalaki na oyo. Ototaki amemaka yo. Kutu na voyage ya liboso nakendanga ngo d'ailleurs nazwa, comment dirais-je, visa ya liboso liboso ya bebe na sens nga ntango nazwi visa nde ezalaka toyeba pie nga na otilandela mambo ya Turquie kasi na so esimbi salanga mpe esimbi nga mpe nazwa nga nazwi visa ye azwi après nga ye avoyage avant ozali visa 3 mois avant nazeli na nga 3 mois après mpe na voyage na nga faux déjà. Ya mibale auti ntango nga nake ye auti ya scotch tozali na ye ezaka bato balobaka bato balobaka kaka voyage ya Turquie visa eza soki koma 240 $ visa frais ya visa. Sikoyo ya mibale sikoyo nga moko mpe kaka. Bato balobi ke oka na bayoutube oyo tolandaka baémission ya Fifi nde bomoni wana mata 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 nyonso wana boye amuta masolo. Masolo nini? Beta na yo tana otalese na banga masolo amuta masolo ya système adesim, tout ça. Yo mpo oyoka yango, oyoka yango faut répondre bato sikoyo. Comme si na répondre d'ailleurs une fois ou l'autre fois, namona nanu te moto asalaka mwana ndima wana media kasi ndemo banda na bato bakangaka mpena ya solo na kutu bato tomonaka mpena bavrai vrai PD baoyo tomonaka mpena ke akoma dala wa mwasi, mais so obenge PD akosilika. Ça veut dire, de toute façon, ata na se justifier tongo ti pourquoi ezaka bao mosusu baloba alobi ya solo mosusu a ndenge na bango. Donc ya mare eleko eleki conscience eza te. Dans ma conscience, je suis tellement tranquille, chrétien de la naissance ti lelo ebe nalingaka basi makasi milingaka nga moko. Donc na babonne morale nanga nakokosala bapratique wana. Nalingaka basi makasi, je m'aime beaucoup. Donc nakoki komisala mabe te mpo wana eza sodomie déjà. Bato bapratika yango nayebi oyo bango bazulukaka nga oyo. Tout ce que je suis, c'est Dieu qui me l'a donné. Donc naya nabeti parcours na famille moto galéré, mais na nzela théâtre fungola barelation nango osala bavoyage, c'est-à-dire piaka nayebi osupporte yango mpona koli na mpasi vraiment osupporte piaka. Donc neya ntango mpe tozwa bese nauti va voyage boye mpe nazalaki na tournaka mpe trop te. Nayebisaki en temps osala mosala te na vanda, donc je peux pas accepter moto non moto aproposanga mpe te osala boye non ele eleki conscience ya motu contre biloko wana eza te. Nzambe moto ayebi na bato bandimaka po lelo eza motu mosusu bakolakisa mpe boye ondima te kasala vie wana, mais soki ayeba ondima te ya personne andima vie wana po eza faux déjà. Déjà ntango moto ya mabe moto andima yango te, donc seke oyo asala yango atika so conscience metinda. Moi, je suis clean nasi mare asepela biloko mare ya ba sika biloko. Grâce à Oselika. Sika David na biso na bi déjà bosabonner na deuxième chaîne nanga ntango bi Grâce Welo TV, donc eza chaîne nanga wana mare donc Afo star na mare. Wana mare, donc rien à dire, rien à Tanga masolo. Nalinga oloba yebi kaka nalinga olobela mambo wana trop mingi te. Déjà pardon ntango bi bosabonner na Ya Fifi TV, bosabonner mpe na Grâce Welo TV asala mpe makambo na ye kuna na chaîne babiloko na ye. Bosabonner mpona kopesaka force. Tolingaka bino. Numéro ya contact bato bakocontacte eza plus 243 89 41 86 855, plus 243 89 41 86 855, WhatsApp mamutu et beaucoup ya Instagram Ya Fifi Firenze na Instagram, Ya Fifi Chiba page nanga Facebook et na ba réseaux sociaux tout, TikTok bokutanga. Il est important bo s'abonner massivement. Donc bolingaka ba artiste oyo bokopesa biso mingimingi nalobaka eza kaka koencourage oyo tosalaka. Oyo tosalaka eza ke botalaka yango, otali, opartage, omatisa mosala na nga. Donc eleki kokaba mbongo. Donc so déjà émission no bato bapartageaka ata 100 personnes chaque fois, omonake bavie mpe komata. Après lobi tobanda osenga mbongo te. Biso tobwakaka biso so bamabanga te. Donc so tokokotisa mbongo na mosala na biso, tosala so boulot ya bien. Lobi ntango mira tokutana, tosala mosala mongoneke eza posé, ebandi kitoko. Donc bosabonner mpe awa na chaîne, bokomantaka, boyeme mosala eleka toujours bien. Merci na bino te. En tout cas, merci mingi, surtout na oyo azalaki na prise de vue, ezalaki bongo balobi le mbinga zor mobala mbinga, hein? Nazotuna kaka yo, oza mokolo na biso na nini, oza na mwana moke. Merci beaucoup. Ngai na bino tokutani mbala nsima soki Yesu azongi te. Nayepa na yo, papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo, mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Yeah, oh. Nayepa na yo, papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo, mosantu yo, monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale, azosale. Zambaka basangolue azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Alleluya, Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus, kombama tilobo. Yesu nalingi natatola Yesu, papa nalingi na témoigne nzambe na ye. Nga mpe natatola bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga, nzambe akabasa ye. Yoka sujet na ngai ye, nzambe alonda ye. Na ye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci, Yesu. Jésus. Nalebi bia bisengasenga, nzambe alonda ye. Nalebi vi apesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bia bisengasenga, nzambe alonda ye. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Jésus, kotika ngai te. Lokota nga Yesu, Yesu. nsambi wacenzelela watetishila watetishila nsambi wacenzelela yeso yeso lesa mokatanga lesa lesa mokatanga lesa lesa mokatanga lesa mokatanga ye lesa mokatanga lesa aleluya chilobo chilobo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga soki nakoma kosambelasambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe ya bosolo oyo naza koyembela ye nde nzambe libela nzambe nazoyembela aza nzambe ya bosolo oyo naza koteya ye nde nzambe libela lelelelele nalingi mobali oyo mobali oyo nalingi mobali oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na ngai ye nzambe alonda ye nazalaka loka te apesi nga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesi nga libala apamboli ngai yesu yesu apamboli ngai yesu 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 apamboli ngai apamboli ngai chilobo yesu alokoti ngai apesi ntina aza nzambe nalingi obeta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de dieu bana centre de réveil ozobouge ozobouge obinaka wapi e mpona pambola yo ingénieur gi on est ensemble na yesu elongo tozomata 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 mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana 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 loba kelekele tina sala ngombe sala ngombe sala ngombe tindika tindika que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Alléluia.